Ok, merci beaucoup. D'abord, on a expliqué le Romoko. Quoi la juif et sa nationalité. Ils ont dit quoi la catholique, quoi la musulman, quoi la chrétien. Papa n'a la qui juif, il y a la catholique pratiquement. Donc, ça n'a rien à voir avec les Kabouya nationalité. Et quoi la Zambien, bah Zambien n'y a Moïse Katumbi n'a jamais eu la nationalité zambienne, il n'a jamais été zambien quand il vivait en Zambie. D'ailleurs, il a même à un moment donné été recherché en Zambie en tant que citoyen congolais. On recherchait un problème avec nous en Zambie, il a répondu dans la justice et il a gagné. Na leli yango fo ba panzi yango ezo sala succès na réseaux sociaux makasi yango na binati de levier amona ke no sala ka musala yeah panzani donc ils sont tambola grave mais utika na famille na biso moko oui yeah makamba ucho sala wana vraiment non ezalaka te yeka ata yo moko Pierrot akokende ti oloba insanité na miso ba na place publique pour insanité ngwa nani ya mokonza mboko. Non, moi j'ai l'impression oui avec analyse na sali soko tali chronométrie akendaki na délégation na premier ministre na Lubumbashi na ba délégation tundaki. Mais on l'avait attaqué là-bas. Ba attaqué kuna. Non, ba attaqué dans l'État, azalaki na banda bazo luke na kini na compte ya Nasir, ou ya attaquaki soki ministre. Oh ya le 19. Ozomona. Oui. C'est sûr katani biloko wala nyo samoni ke non, moyen ezate aller à frapper pour baloba ke bakanye pour na makambo ya chef. C'est sûr. Oh azana Zambie déjà. Azana Zambie hein? Na bengi banzo ya dinosaure balobi le monsieur est ici. Ah, balobi te mwana. Aza kuna déjà. Ah, donc akimi na sale émission là c'est que toi il a tali paysage voilà c'est que sale émission on a Zambie. Non sale yango na nyota, soki nyota TV, c'est comme a dit. Et wana yana libande yana nyota te. Ah. Abo sa na nyota te bayoka na kitenge te. Oh, OK. Babe bana mabe donc bayoka na ta ko sala na nyota. Vraiment. Mais abeti mabe ndeko na biso. Eh abeti libanda mutu moko akoteli azate la mindele ba d'accord na. Non. Basali mabe. Basala ka bon même si il y a que non liberté d'expression quand même. Tant bino bozo le bana à mon la façon bino bo le bela kangote avec sagesse na prudence makasi. Très souple. Babeti question bo dévier, babeti question mususu okena ba on to konti ba mozindo kaka bongo. Est-ce que vous avez dit na Zambie parce que azonga yiki sasa tana azongi kina filmé na aéroport mai betaki. Tango abeti mai wana yaki kozwa biloko na préparer ki nyonso azongi lisusu vie. Ah, azongi biloko azongi sur Lubumbashi. Ya mwana la kisaki azwaki asinyaki aéroport, ala kisi biso. Eh mais alobi eh kabasi azongi wana akeli kozonga sur Lubumbashi te. Donc azonga sur Lubumbashi. C'est ce que nous avons appris que non. Donc c'est ce que nous avons appris que non azonga ki sur Lubumbashi.
ya wana sikoyo asali émission wana na nyota akei wana selon ba information ba pesi ngai nyota za lokuta parce que ça na libanda ngauna mona place asali ndire na ipa ya mpe no mwande mana pasale émission libanda tala émission wana omona paysage ya nyota aza libanda omoteka libanda ba transité zoninga Pierrot a beti bana politique ezalaka bongo te nga pona ngai oui ve asali ya moja msu na Zambie na ndimite ka sala ya na kitala paysage bien parce qu'il était trop sûr de lui-même, il était à l'aise, il a frappé comme il faut. Alors donc c'est Kazako frappé en étant dehors donc à la Zambie ndeko lobi potala paysage et à la nyotate yena kitenge bayo kanakate donc ako sala mona nyotate et simba kate donc ako keda nyotate même si bato azo sala combat vie combat na niveau yo lisusu non eza exagéré oui bien la zone prochaine bato na biso belé tous en a pouvoir il faut tout regarder les bonnes informations pas les informations il y a ma spéculation aux hommes hein oui parce que ils sont désorientés biso donc les gars le paysage voilà ngane na monela bazali banda donc ana kaja studio te et puis et mon ami kazo mi filmer mon téléphone mon plan de coupe pesate wana nde na balaki bien te na je vais revérifier encore pour na arrêter la ngolo susu tala bien dans ma salle à montage na émission na ba changer ma plan de coupe là il est resté plan moko kaka donc caméra est fixe à tout talango donc à ça là on a appareil na moko na téléphone à beja ici et puis tellement à l'aise et ngolo bakala ki na place moko za ki sur la chape tanaki parce que maîtrise au azanango on dirait que non mutu azaka na parle avec sa famille il est à l'aise donc aki ni banda déjà pour avoir beta ngone mwana te ala la kati o zaka ko créer sous ba problème entre bachilela o les baluba bona tout ça au moment où que non lui individu moko a créé ba problème parce que maintenant ça devient maintenant tribal tribal a muluba o tribalisme to sala ona banani ande kona biso parce ya mwana solo bato bakom na solo bato bakom lo tala mushilela bo to e ko tsiko makambo ya ba ethnie oui, le bel que comme on va betini. Il y a ça mutawapi. Mushilele. Bon? Yeah. Des pères et des mères mushilele. Mushilele ya la côté nini côté na moni fatine na luki boko tu vois. Oui. To si on a mondo yo. Donc na kokite le na lukana fragiliser ye ou quoi que ce soit. Sauf que batu mususu batu na yende ba communicateur fachana ba côté dinosaure to sorola pe bazate ya yende bilonga na lobaka mikolo nyonso ake non communication zéro buya ya sale le côté na ça ba boko na ba Eric Mindu ba sale le côté na lobaka kutu ake non ngai ba récupérer des clés ba récupérer Zakari wana akota wana ou bien papa Mende attache que information za lukuta Mende va déformer cette information. Nalobia, Mende ne peut pas aujourd'hui défendre Fachi, sinon il les tire vers le bas. Mende vomi par la population. Tous ceux qui sont dans la bouche de Mende n'est plus crédible. Il ne faut pas voler la biloko à l'okuta parce que ça met après la personne qui parle la difficulté. Vous savez, on va bisouer toi en franc parler. Soyez dans le but de Bangaka. Vous savez, dans la angle voilà la banda au Kenya. Mais dans une supporter. Mais tu étais strict pour le but vérité, normal. Mais oui. Parce que Batou, mais quand est-ce sérieux le baga biloko? Le londe bayo ko ndi mayo ba peso bayo ko betelo maboko ndelelo. Mais o lobaka ngokala. Bayo ko betalelo. Mais bino mo lobi Covid, ta bozolba. Comment un politicien qu'on dit ba défaite? Au mona wapi? Kabuya zo ndi ba biloko bongo kasi yango na bike non ba kabuya nde bazo sasa mokoza mboka te ba uyo zo ndi ma défaite ko demander ngeni na plateau de to solo la pena asa de force batu na bazo ko communiquer bazana ba argumenter elo ko lelo ya mutamta na dona ana métier na azo bato ba na dona bango ba ko la kolaksa elo ko kezabu est-ce que ba argument pende ko avancer na minute bino fatia ça des até ngaye batikela bango ngala sa la communication bien ngai nazo sala audio les lots na poko oyo et puis I will mention nini émission na yo oyo salaki na ye oyo je vais citer votre nom je vous le dis en avance
Pour oui. Mais nous, on a commis. Moi, d'abord, on a eu ça. On a comment que nous disons que Fatia Sari l'autre. Avant que nous n'ayons émission, on a pas bien battu le rôle de Bino pour PSC, c'était dans le bobo. Rien. Alors que nous disons, ah, oh, bah, gouverner, c'est prévoir. Si. Hein? Le gouvernement est guerre en Ukraine. Le gouvernement va prévoir. Ok, merci beaucoup. D'abord, on a expliqué le Congo. Pour la juif, ils ont nationalité. Ils ont quoi la catholique, quoi la musulman, quoi la chrétien. Papa n'a la juif, il y a la catholique pratiquant. Donc, ça n'a rien à voir avec le Kabouya nationalité. Et quoi la Zambien, les Zambiens n'y sont pas yébana. Moïse Katumbi n'a jamais eu la nationalité zambienne, il n'a jamais été zambien quand il vivait en Zambie. D'ailleurs, il a même à un moment donné été recherché en Zambie en tant que citoyen congolais. On recherchait un problème avec qui en Zambie, il a répondu dans la justice et il a gagné. Donc, les arrêts sont là, Banine et Ali, jugement Ali a gagné le problème dans Zambie et tout. Donc, ça n'a rien à voir na Owana. Et de deux, ce qui Tozoboya likambu ya loi yo moko lo bien moi bien faut pas ko stigmatiser. C'est-à-dire que toboyi ba paya ba na mboka na biso ba ya me o bazo pointer za ba congolais. Bato ba botami ba congolais. Tangela ngai mboka oyo Moïse atonga stade. Alors qu'atonga na Congo. Tangela nga mboka oyo Moïse atonga hôpital alors qu'atongi ba hôpital na Congo. Tangela nga mboka oyo Moïse atongi ba école alors qu'atongi ba école na Congo. Tangela nga équipe oyo Moïse azwa na Italie, to na mboka musa alors to na Zambie alors qu'azo salango awa. Moïse c'est un homme d'affaires qui a prospéré, qui a gagné l'argent na kati ya affaire na ye. Dieu merci, Zamba pambola ye. Mais atikala congolais, aliaka congolais, afandaka na Congo, sa plus belle maison oh ya tonga na Congo, même na village na ye, na Kachobwe. Asalo mutako osala. Donc le patriotisme et le nationalisme na kati ya Moïse ko longola yango te ya ki congolais na ye, à moins quoi la de mauvaise foi. Je comprends, l'unanimité n'existe pas, même pas dans le paradis. Batu musupe ba voir la contre, mais na niveau la contre ye, ezala contre ye na ndenge ya malamu. Et non contre ye parce que balobi. Bazo amalgamé ya koloba, bazo amalgamé ya koloba ke bapaya na mboka na biso. Le Congo a toujours été dirigé. Le Congo, un Moupaya ne peut pas devenir président de la République dans le Congo. Ça, c'est déjà limité dans la Constitution. Mouto Paya Kozwa nationalité à Kozwa, il ne peut pas. Sauf que, dans Moya Lelo, stigmatisation wana o batu bazo sala, ezali pour être divisé biso ba Congolais, pour tout ça ba Congolais, ba misusu ba botamana ba para, na yoki awa balobi ke, yé moko penani. Singi Pululu a Muzombo ya Angola. Muzombo na siko biloko ndenge komi yepe Muzombo. Noël Chani américain. Donc bomoni ke ekomi sikoyo bato bakomi ko pointer alors que nous allons vivre paisiblement. Tomona biloko ndenge mema bato na Côte d'Ivoire. Lelo bomoni ke bato bakomi ko tanga la bada bombole. Na batu tout donc bakomi ko pointer catégorie ya batu boye. Ba muyabo ti ayo toucher na Jean-Pierre Bemba. Donc bomoni ke à un moment donné eza débat moko ya mabe o est divisé na baboka. Dis-moi on gagne quoi par rapport ya kotika bato to botami na bango to kolina bango et que loi et lobi ke baza ba congolais. Et loko ebimisa bitumba na mboka na biso. Et bao bazo diriger le loba yebi de quoi la zoloba. Donc et loko moko à un moment donné Tofanda wa Vital Kamere boye. Bah donc on a l'assistant à Paris Vital a encore témoigné. Bah pour menacer pour protéger. Donc à un moment donné faut te yeba et l'on dit to lingi na mboka na biso qui est congolais, un vrai congolais. Ce n'est pas celui qui détourne l'argent du Congo. Parce que tant que l'ingé tazo tant va détourner ma awa. Atangi congolais demi Dakar. Mon côté est-ce que batongo baba patriote? Parce que yi batongo midi poko ba millions ils ont kende. Est-ce que bato wana baba patriote? À un moment donné total na to lingi mboka to lingi te. Mais kaka bato bazo sala malamu. Bemba Saolona demi Dakar. Oh ya sali na mboko. Siko bo pointer bo. Siko bo gagner nini? Parce que bao bazo bebi sa baka ba de père et de mère. Botangela ngai congolais oyo ya demi Dakar a bebi sa. Or naso na bali ko tangela bino na M23 bango na bango partout bango na bango. Donc Nangila souligner bien que Koboya Bapaya Congo mutako déjà on a Bopaya te et to boy
catégorie ba congolais mo ba catégoriser bango po baza ba congolais bozo bengisa ba soda ba ya EAC. Voilà. Allô. OK, merci beaucoup. D'abord na ina expliquer eloko moko. Voilà, juif eza nationalité te. Eza neti kwa la catholique, kwa la musulman, kwa la chrétien. Papa na ya la ki juif, il y a za catholique pratiquant. Donc ça n'a rien à voir avec l'ikabuya nationalité. Et quoi la Zambien, ba Zambien nyonso ba yebana. Moïse Katumbi n'a jamais eu la nationalité zambienne, il n'a jamais été zambien quand il vivait en Zambie. D'ailleurs, il a même à un moment donné été recherché en Zambie en tant que citoyen congolais. On recherchait un problème avec qui en Zambie, il a répondu à la justice et il a gagné. Donc les arrêts sont là, Bani et Ali, jugement Ali a gagné le problème Bazaou la Zambie et tout. Donc ça n'a rien à voir na Owana. Et de deux, ceux qui tozoboya likambu ya loi yo moko lobi yango bien, faut pas stigmatiser. C'est-à-dire que toboyi ba paya ba na mboka na biso ba ya me o bazo pointer za ba congolais. Bato ba botani ba congolais. Tangela ngai mboka oyo Moïse atonga stade alors qu'atonga na Congo. Tangela nga mboka oyo Moïse atonga hôpital alors qu'atongi ba hôpital na Congo. Tangela nga mboka oyo Moïse atongi ba école alors qu'atongi ba école na Congo. Tangela nga équipe oyo Moïse azwa na Italie to na mboka muso alors to na Zambie alors qu'azo salango awa. Moïse c'est un homme d'affaires qui a prospéré, qui a gagné l'argent na kati ya affaire na ye. Dieu merci, Zamba pambola ye. Mais atikala congolais, aliaka congolais, afandaka na Congo, sa plus belle maison oh ya tonga na Congo, même na village na ye, à Kachobwe. Asalo mutako osala. Donc le patriotisme et le nationalisme na kati ya Moïse ko longola yango te ya congolais na ye, à moins quoi la de mauvaise foi. Je comprends, l'unanimité n'existe pas, même pas dans le paradis. Bato musupe ba la contre mais na niveau la contre ye ezala contre ye na ndenge ya malamu et non contre ye parce que balobi bazo amalgamé ya koloba ke bapaya na mboka na biso. Le Congo a toujours été dirigé. Le Congo, un moupaya ne peut pas devenir président de la République na Congo. Ça c'est déjà limité dans la constitution. Mouto paya kozwa nationalité ya kozwa, il ne peut pas. Sauf que na moya lelo stigmatisation wana o bato bazo sala ezali pour diviser biso ba congolais pour tout ça ba congolais ba misusu ba botama na ba para na yoki awa balobi ke ye moko pe nani Tsingi Pululu a Muzombo ya Angola bozo mona siko biloko ndenge komi ye pe Muzombo Noël Chani américain. Donc bomoni ke ekomi sikoyo bato bakomi ko pointer alors que nous allons vivre paisiblement. Tomona biloko ndenge mema bato na Côte d'Ivoire. Lelo bomoni ke bato bakomi ko tanga la bada bombole na bato tout donc bakomi ko pointer catégorie ya bato boboye ba muyabo ti ayo toucher na Jean-Pierre Bemba. Donc bomoni ke à un moment donné eza débat moko ya mabe o est divisé na bamboka. Dis-moi on gagne quoi par rapport ya kotika bato to botami na bango to koli na bango et que loi et lobi ke baza ba congolais. Et donc ebimisa bitumba na mboka na biso et bao bazo diriger le loba yebi de quoi na zoloba. Donc et donc à un moment donné Tofanda wa Vital Kamere boye ba donc na l'assistant à Paris Vital a encore témoigner ba ko menacer biso pour te protéger. Donc à un moment donné faut to yeba et l'on dit to lingi na mboka na biso qui est congolais, un vrai congolais. Ce n'est pas celui qui détourne l'argent du Congo. Parce que tant que l'ingé va détournement, attends Congolais demi Dakar. Vous côté, est-ce que Batongo va patriote? Parce que y Batongo me dit pourquoi millions ont kende. Est-ce que Batongo va patriote? À un moment donné, total na to lingi mboka to lingité. Mais kaka bato bazo sala malamu. Bemba Saolona demi Dakar. Oh ya sali na mboko. Est-ce que vous pointez bon? Est-ce que vous gagnez nini? Parce que bazo baby ça ba de père et de mère. Botangela ngai congolais oyo ya demi Dakar a bebisa. Or naso na bandi ko tangela bino na M23 tous appel bango na bango partout bango na bango. Donc nangila souligner bien que koboya bapaya Congo mutako dirigeant na mupaya te mais to boyi catégorie ba congolais mo ba no catégoriser bango po baza ba congolais bozo bengisa ba soda ba ya EAC. Voilà. Allô